Bobwaka manisi na fete pa na bomoi te. Nakendaki na nga kutu. Batuni na Marusi, Marusi asala nzozi epa major wana. Te, nasala te, nasala na major te. Sikoyo ebandaki ndeni? Botanga kaka nkombo na nga, parce que boyebi ke Marie Jeanne, so totangi nkombo na ye, lokola bosala lisusu bathéâtre te. Mpo bayebi ke Leya korépondre te, Bellevue akorépondre te, mpo bayebi ke Marie Jeanne nde akoya. Na niveau na bino te. Mais oui. Bellevue kutu ape na niveau na bino te. Ozomona, koloba kutu te pa Bellevue, mpo Bellevue na Leya bana niveau na bino te. Leya na Bellevue bana 11. 11. Baza na mwa niveau likolo. Yango esalaka bino keto. Donc omoni bango ko ti bazali wana na fete, etikala ye kaka batobola Leya, batobola Bellevue. Sikoyo tana Bijou la Reine, motema mbe emonani oyo bapotre na bino boyokenda na leki, oleki bao na kindumba na kibassesse. Bijou la Reine, ta niveau ya Jani akufa, bayaya bauti poto, baa ba homme marié, ba homme marié. Mais Bijou la Reine atindi bayaya na bango nyonso, atindi bango photo, ase bango bademande oyo tokutana te yaya yango boye. Donc azoluka bango nyonso bavandi sikoyo, baotala bango nyonso, baa na message moko Bijou la Reine atindeli baya wana. Mosambwe mosa soni boye po. Obiki baokama mi nini, azokwela, azwi mosuku tamema ye na Lemba na restaurant Lesa. Mosusu bato bamonaki ye na mwana Kini awa, atingami yaya bato kaka yaya wana azokima bape. Mais c'est quoi ça? Ocomprendre oyo nini? Bata théâtre bokwanga bi yaya, mais bino bosalaka na bango mpe théâtre yango kala, bazolemba bino te boye ndenge nini? Bokwangaka bango ndenge nini? Okosila te. Yaya mobali yana otika ayebisanga mpe yaya mobali yango mbinga boye. Ayebisa ngai. Bango nyonso atinda bango bamessage, baza na message ya mosusu abime nga nazongi poto, azobenga nga siko mwasi na nga okasa lokola ata mosusu nga nde tobimaka oyo tobimaka te. Oyo mosusu alobi, mais namoni mwa mwasi yango, on dirait akóma na problème mental. Nga abi te, bocomprendre ye, aza déjà oyo mwana moko babebisa na famille, batikaka asalaki ndumba. Omeyi abi ye babala ye na théâtre, bino tu boya bomela bolia. Toya tomela tolia, parce que papeyiki akweyaka na faux poule. Oyebi nde balingana ndeni ya ye. Bijou la Reine ayaka na flat na mobali mosusu, azalaka na mobali mosusu na flat. Papeyiki aza wana na nini, na restaurant, na nini, na bar na bango, aza wana na hotel na bango, avanda wana. Ye mpe lokola azalaka soif, donc makino babetaki wana esimbaki te, azongeli suma koseka ti aya akota mpenza libala na chambre hotel. Batute na magoda na chambre hotel, ti avanda ti mobali amonaka basangisaka mwa bamoye, mpo bafamille wana nga nayebi bafamille wana, baza bafamille ya baza bafamille oyo ngai mpe nabota na bango. Ozo comprendre, balingai ata moke te. Ozo comprendre, taka preuve aneke sentiment lokwa ye alela magoda, sentiment eleki, ayebisi mobali vérité. Onoko na biso nazala bakisi kutu no na biso, alingaka boma biso. Ateki su famille na ye. Ateki famille mpo na magoda. Fia magoda o mpe boye te. Ateki famille na ye mpo na magoda. Baoncle basiliki, mobali amoni abi o oncle oyo asungaka biso, surtout na problème tolelaka ye. Ndeni Bijou la Reine na se ya magoda keloba na nga boye. Se ya magoda. Mobali azwaka ke koyebisa famille. Oh, ye alobi botala na makambo tosololaki na biso mibale, yaki koyebisa yango baoncle. Baoncle bayinanga, bakóma na ye ngai mosala mabeti. Yo wana aza mobali, mobali aza mbeto hôpital. Yo ke biloba secret nyonso ya famille na bino ndenge nini? Mpo wana eza Bijou la Reine ye mo moto ayebisa, abetela biso. Nzambe abetela biso, tokendani kosala publicité moko ya agence kuna na nini, na Kinkole. Boye mpe noka famille obeti magoda elekaki. Et puis mokongo tokenda wana ka matanga kaka ya Jani, tokenda ne kuna, nayebisa bino. Ah, te mwa mwasi aza mwasi asoni siko nalinga nakokaa te, ngai naokela ye mawa nde so naotale. Dieu m'entend parler. Na Bijou la Reine nayokelaki ye mawa, natalanga mpe eza nini, il faut aluka siko bapase ya makasi. Makasi po bana bakoli. Clique wana mobimba, tokota na distraction na bango te. Ozomona bayuma loka baBijou la Reine. Bijou la Reine, yo olobi ke Belva aza jalouse na yo. Bijou la Reine, yo olobi ke oleki Belvi na Lea, oleki Lea Ndaya na Belvi. Bijou la Reine, tondimi oleki Lea Ndaya, oleki Belvi. Bijou la Reine, na kitoko oyo oza nango wana, soi-disant mikumisi. Bijou la Reine, na boto oza nango lokola diamant, eh? Na boto oza nango lokola arc en ciel, oui, mozali fazo. Nabi boye. Lalu, biso tout tozala clair. Mutu lokola Bijou. Mutu lokola Bijou. Ya Bijou ya. Te, nalobi carrément. En tout cas, les grands caméramans, moi ne oparti otia mpe na temps fort. Mutu lokola Bijou. Mutu lokola Bijou lokola fia koka. Fi moko boye azwaka te. Bijou, biso tout toyebi makambo outi olekana nango eh. Toyebi makambo tout outi olekana nango. Ya bia bala officiel. Yaya, zela sisa naloba nanu, zela sisa pena koloba. Opona oloba pena ti. Moto kwa Bijou, moto kwa Maleya, Maleya oyo babala ye na mbongo ebele, oyo lelo oyo aa mwasi moko boye, soki otali ye condition de vivre ya Maleya. Un susu Bijou akozala mukala ya mama Leya. Un susu Bijou akozala mwana mosala ya mama Leya. Omoni na kilelo nde toza boye na kilelo na nde bato baovivre na théâtre. Bijou la reine akozala mukala ya mama Leya, akozala mukala ya Bellevue Kandila patrona. Mpe Bijou ndenge aza boye alobela nanu Bella, azala na mukala sikoyo ya Bellevue. Mpo sikoyo aza mukala ya Bijou la reine esenga nini? Apeyaka ba 100 $. Bon, atinda mobali na ye, ye na mbeto ya hôpital aobela, atindi mobali na ye oyo bautaki kokabwana na ye. Aya ti na bureau ya Bellevue. Oyo Bijou alobi soki oza na 100 $ opesa ye. Ye Bijou. Tala omoni babiloko mosusu oboyaka koloba mpona patron yango azalaka na mposa toloba te, mais tozalaka na makambo ya koloba. Moto lokola Bijou ndenge avandi wana oyaka ti na bureau ya Bella boye olela na 50 $. Bijou auti kozanga place ya kolala. Bijou ye so na okosa awuti kozanga place ya kolala. Ye Bijou awuti kozanga place ya kolala. Tolingaki tosalela ye, omoni mpona boyeka kotanga bakomba bacomédien mosusu ye mpo ekomaki ye te, bafandela ye nga réunion, tolingaki tosalela ye cagnotte. Nzamba likolo omonanga so na okosa, nzamba likolo omonanga Bijou azanga ye na place ya kolala. Tolingaki tosalela ye cagnotte, cagnotte mpena boye tosangisa mbongo mpo toaider ye. Omona na vie yo Bijou so obe olobisa no Bellevue te, ya problème te. Est ce que Bellevue avivre na poche ya Bijou? Est ce que Bellevue ndenge avandi bwana, intérêt na ye pa Bijou ezali? Mpe Bijou nde oza intérêt pa Bellevue mpo nini? Ke Bellevue akotia ye na bafilm, ekoaider ye 100 $ wana, ekoaider ye afuta mai, afuta ye lisusu studio akoki kolalela, ekoaider ye. Mpo lelo moto oka Bijou alobaki Bellevue na Leya bakendaka poto oka bato bake poto te. Aleki bango na aspect. Ye mpe na Bijou. Aleki bango na bilamba, na taille, aleki bango na makambo nyonso ya Bijou. Aleki bango na taille, aleki bango na babilamba. Otaki Maleya na fête ya major? Namona ye bango nyonso. Omona Maleya ndenge abimaki? Tala siko Maleya akoli déjà, mais tala siko taille Maleya abimisaki telani. Tolobaka vérité. Bijou même abe. Bango Bijou bakokani na Leya, bango nini? Toloba mpe na boye, soki tobandi kocomparer Bijou na Leya, soki toya bandoki. Soki tomo comparer lokola ke Bijou na Bellevue, soki toya bandoki. Na niveau ya banyonso tout, na baniveau lelo oyo ya kobokola bato, ya baniveau nano ya kozala mosika, ya baniveau nanu ke tala baza nanu te, baza ta pembeni te, baza nano pembeni te. Bijou na miniti oyo aa nano na moto. Bijou na miniti oyo aa pena na moto. Omoni ndenge ayaki feti, azwi pena jipe, amatisi baa moto. Siko Bellevue na miniti oyo mutuka malili eye tike na feti. Maleya na miniti oyo mutuka malili eye tike na feti. Ata bino moko so okocomparer bato wana te. Donc soki toloba nini, nyonso wana eza mpona nini? So yango natuni yo te, yo olobi, biso toyoki yo. Nga nakeka mosika te. Siko moto lokola Bijou, tokocomparer ye na bato lokola bamama Leya mpo na nini? Na bato lokola baBellevue Kandila patrona mpo na nini? Po Bellevue aza na Bellevue Kandila patrona. Mama Leya na miniti oyo Nzambe asungi ye, oyo na finance, oyo na nyonso tu, oyo na kovanda, oyo na kovivre, akoma kokende poto, azozonga seke poto ya mama Leya eswisako motema. Aya succès liboso na bango. Obi nini? Mais asali succès, baza na eloko te na miniti oyo. Soki asali succès liboso na bango, mais na miniti oyo aleki bango te. Mpo na miniti oyo mpena Maleya atelemi, batie Maleya, batie Bijou, bato bofunaka Maleya. Oke kutu kota Bellevue, kota Bellevue kutu naopusa ye te, mpo aza no écart nanu, écart aza no baye okoa ke omona ntango mwana mosala ya ndako ya Bellevue aza nanu. So imagine ke mwana mosala ya ndako ya Bellevue na Bijou, mwana mosala ya ndako aleki ye. Na niveau wana te. Bon, omoni sikoyo. Ozala mo barespect mpe ya. Respect nini? Ntango ye aleki, amanke arespecte te, mpo baza placer na ye. Bijou aza âge mwana Bellevue te, Bijou aza âge mwana Leya te. Ye arespecte basere na ye te. Ye sikoyo mpa na nga, ngai na respecte ye. Na moment oyo ngai nalobelelaka Bellevue, na moment oyo mpe naolobelela mama Leya. Ah, Lalu, omoni ngai navandi boye, nalobelaka tous les comédiens nyonso to Kokete sasa o Naomi Barcelone ndenge aza na poto bongo. So likambo ya Naomi Barcelone, nakolobela ye. O Princesse Ditron ndenge aza na poto bongo, nakolobela ye. Ozo comprendre? Bijou oza phase, oza na place olala te. Bijou oza na place ovanda te. Okende pa leki no Fanny abengana yo. Subaka okuna oluka kobima na mobali ya ndeko na yo, abengana yo. Bijou la reine wana na place ovanda te ya sur. Bijou la reine wana place otya mutu te. Mozo kolobaka oleki Bellevie, oza kolobaka oleki mama Nle ya Ndaya. Bijou, yo ozalaki garde corps ya Bellevie. Tema Bijou la reine aza wana, aza kaka soif eleka ye. Bijou la reine, soif eleka ye. Susi na ezalaka kaka il faut bakwanga ye. Marie-Jeanne, mama ozoloba wana. Il faut bakwanga ye. To aza lokola bajara bafio, ezalaka so bakwangi ye na journée te, aolala te. Aolala te mokusa. Ah, ok. Nayebi te. Siko mpasi yango boyokaki kaka tema bomonaki nga nazali pembe na Bellevue. Oyo koma nde mukana. Mais Bijou la reine azalaki lokoso nde mutu. Tema Bijou la reine aza wana, aza kaka soif eleka ye. Bijou la reine, soif eleka ye. Susi na ezalaka kaka il faut bakwanga ye. Marie-Jeanne, mama ozoloba wana. Il faut bakwanga ye. To aza lokola bajara bafio, ezalaka so bakwangi ye na journée te, aolala te. Aolala te mokusa. Ah, ok. Nayebi te. Siko mpasi yango boyokaki kaka tema bomonaki nga nazali pembe na Bellevue. Oyo koma nde mukala ya Bellevue. Bellevue amemaki yo na feti. Bellevue te. Bijou la reine moto azalaka mukala ya Bellevue, mais Bijou la reine moto azalaki lokoso nde mutu ekomisi ekili na bango nyonso motema mabe pa Bellevue. Lokoso nde moto esala bango bongo. Bijou la reine, oza fille ya soni na famille na yo. Oza wana, ata toke feti ndenge okende feti wana, do ifo omela, oluka mutu soif eleka Bijou la reine. Bayama Bijou la reine, ata ake feti ya bato, ata ake avanda na terrain sepa, natikaka pardon, natika. Oyebi makambo ebele. Abajaka bafille oyo azalaka soife, amona kaka boye mbala moko. Kwanga ye. Bijou la reine, yo ozalaki vrai sankara ya Bellevie. Chacha makelele ya ozomona, ozalaki vrai sankara ya Bellevie, ozalaki jalelo ya Bellevie. Bellevie abenga na yo, abi ngai naza na communicateur te, communicatrice te. Yo moko mibengaki, obi nyongo aza porte parole ya Bellevie. Yango omoni banofinga Sila mpo na titre monene omitia. Lelo yo koloba oleki Bellevue. Bijou la reine, oza likolo monene, oza kitoko, nzoto pembe, aspect nga mozotula ya ba 20 $, ya ba 10 $, baolalo likolo ya turbo. Yo ozomona baobima no likolo ya nkoi. Bijou la reine, mwasa soni, mwasa sans aspect, movanda na kiti oyo olobaki oleki Ndaya. Mwasi akendaka poto, mwasi akomisa Belgique nsima ndako. Tala ake yo Ndaya asali le ya Ndaya, asali bacomédien, alesi bango. Bijou, yo okokosala bongo. Akufaka apres nani? Shaka Kongo oyo tokendaka. Mama ngabi, mama tokende olala, tokende tokabana te. E mangisa, tokende na biso ata ngabi wapi ngabi nga azala bafioke etambola tambola bosi te. Nga nake na ye moko, tokabani kota Yesu Nidim abi ake kota boîte mo oyebi Bijou. Boîte moko ezala avant so moko eba métro. Aofana epa leki ngabi, mebenga leki noki nazoya, tokóma na bamoto, ozonga ti tono toa nanu 22 heures soki 23 heures, ozonga ti o e naki nayaka olekisa eya, tokende biso na basombe masanga. Ngabi te, na ngabi te, touti kuna, bapesi biso nyonso mbongo, naki na ndako mpo ngaka na wala libanda te. Te, yo ozalaka mpe na ndako na wana, mbetu na yo ya kitoko. Na mbetu na yo kitoko, nakende libanda mpo wani naboya na nga. Bijou aza kaka esika ntango ekotanela ye, ata kokema ntango oyebi ozonga, ata ye avandaka boye, azotala so amoni kaka ata mwana moke mo, ata mokolo, ata koko, mpo ya pona ne te, isifi kaka kwangis, azwa ata 10 $ akende olala. Mais bondumba yango, kende na yo bima officiellement na baboîte, bamona yo. Mais ozolotisa bato, moi bino bato boofingisa bato ya théâtre na bondumba na bino. Bijou nanga na koofanda te, nga avanda ata une année, 2 ans, nasali mpe nakwangi mpe te. Okokaka mpe. Je jure. Bo Bijou la mponi osala bongo te. Ya kokoka te, ye kutu 2 jours akoka te, faut kaka bakwanga ye. Abenga mpe naza lekiri nanga mobe, baza mpe wana, balingaka mpe nzoto mingi. Eza pasi mpona Bijou la reine. Donc ake kopesa bakuki mpe soni. Ah, ok, yango mpe balingi ye mpe te. Te, balingi te. Baolinge te mpo bamoni aza na poka. Donc ye amoni nga motema evimbi, omoyika soki bato basalela makita kua. Sikoyo nga compagnie noka amonelaki ola amoni yo pembeni na Leya Ndaya, pembeni na Belvi Kandi, bokotaki mpe so ensemble cérémonie, ambiance moko bozalaki yango wana. Kutu natukaka ye kutu mpo na mwa mobali wana théâtre, tozala biso tu na tournage moko, natukaka ye kutu esili wana, asali neti mwa kolela nanga esi bitika mama toboma, mais toyebi kaka toya famille sika toboma tosala mpe ngai na ye. Elekai nango mpe ntangi bandeko obeta mpe lisolo. Mpe nabetaka kaka po atika. Po atika, oui. Nabetaka babiloko wana fafa mpo atika babiloko aosala, mais lokola esprit na etikala na Ngola. Ah, ok. Yo faut luka obenga cousine ya bastar, boya boyamba nga. Cousine ya bastar bapesi yo 100 $. Na 100 $ osali ka olami biloko ya 5 $, 95 $ na totie na poche. Ta mwasi ya muswambo azwaka te. Bijou, yo oza mutu moko ofanda ofinga bato. Yo Bijou, yo ya kilo ti oazozo kaka nde lokolo eza kilo, ndenge nzoto no eza kilo, ema mpe vino kilo. Oyebeta toloke nga nde naza boye, nga na Bijou la Reine. Yo oza Bijou mboyo ya Bijou la Reine te, Bijou ngai. Bavai na ye nani obelvi, avai na ye abwakelo jeton. Bato bavai na feti, mutu lokola Gabriel azomanipuler lokola bafina télécommande. Gabriel aotinda yo, alobi kende, kende ofinga bango, kende obwakela bango jeton. Ozomona Gabriel aotinda yo, kende obwakela bango jeton. Yo mozwi makolo piatu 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 piatu, mbangu mbangu, oye mpe makolo poussière. Yo mona ebe bomoni Bellevue faible. Nalobaki natumolaka te o tenderende, eyano na ngai ezokisaka pota o esuwaka makasi ngoya o. Belva betika eloko moko, bino nyonso kao bobimi, basila boye, baterese ya boye, bagabu ntango ye, surtout yo nanu ya Gabi. Ntango yo ozoloba ke baolanda ya bumbu ya Gabi oyo ya poto, oyo olanda oke eza poto, aza wapi oyo bebe alandaki ya bumbu ya saleté lokola bampuku? Wi, tondimi ya Gabi. Yo komele bato kombe bazwa na théâtre. Gabriel, combien de personnes babimi yo na théâtre? Yo otina biso mpe botangelanga bato nini bazwanga na théâtre. Gabriel, ntango grillontage ebimaka awa, Gabriel oyaka kosilikela asu zolo mpo na nini? Yo Gabriel, ntango eloko azolanda Ernest Itumba, salanga salanga salanga. Yo Gabriel, yo oyo na mwana bato, mwana bato akoya tournage, osombeli seti koi apo ozwi contact ya mutuka, opesi ye, fait rentrer moi à la maison. Ozoka ata soni te. Tiene yango osala vive arrive, osimba tono donc ozwi vino ya saleté ya mabe ya kindumba na yo, oye nango na théâtre, okosa yo na maître mpe biwanda osani. Yo Gabriel, oyebi totangi nakotangela mibali oyo bazwa na théâtre. Yo osaka na ngai te, bana bato basalisa bajeti yo te. Eloko ngaleli asakaneli, eloko Wili Mbambo asakani, nakotangela mibali no ya Joni Nchakala azwi yo mbanda misu lolo, osaka maseki awa ndenge eza boye. Gabriel, batension ezalaka te. Yaka biso so otangeli Belvi Sudiata aza vilain te. Oh, moto ya bato, papa bato aza deja aza marié, abala na ye. Oyo okoti otangela basotis pas plus aye na émission solo nini ke Sudiata kuta ata kobenga ngai ti limbisanga da kanda da so ye. Biso mpe toza na kanda. Gabriel, obima na maître epai. Nyonso bwati mafuta wana ya 15 $, soki ya 10 $, bosiko boseka motu par rapport à quoi, hein? Donc bakosakosaka bato charisme bakosaka. Bakosaka na bango charisme, bana oyo ya charisme te, balinga nde balanda bato, mais esimbaka te. Neti ngai na ye feti, moto abanda kosala keno to banda osekaka motu mo bebe, to banda obwakelaka motu mo bajeton. Pourquoi? Mpo oza nani? Moto azoleka, yo ovandi na ovandi, oza na coin na yo, lia da na coin na yo. Tofandaki, tolia ye badanse, nalie da na coin na nga, mpo nayebi ke na caractère mabe. So likambo moko ye mabe awa, fete kopanzana. Na bafeti. Bino bozela moto abela liboma kala te. Eza dépression. Ya un mental. Bino botala te, bomona te moto azaka agité. Bomona te bato balingi bakufa na bango, bato balingi bakufa na bango. Madilu, c'est un grand musicien, aza icône ya mboka oyo. Madilu aza moto ya koseke te, Madilu aza moto ya koseke te, po basi bazolanda bango moko, bazolanda Madilu bango moko. Mais ye moko alandisi la considéré, ye asombeli ndako, azweli nini, ndako ya kofutela, asombeli voiture, biso toyebi. Oh, boni ntango ya biso tozopona soki bamapa wapi, tozopupulaka so bafarine wapi, toyebi te. Ntango sila azokende na Madilu, tozwi te so tozalaki wapi, tozopupula, tozalaki kote nini. C'est quoi ça comme histoire koklaka? Oh, boni boye. Peut-être ye na carrière. Masolo te wana, ntango wana totobeta te. Wana ntango wana ye azorêver bato ya baboke, osila azokanga grand ngololo Mandilu. Bango bazorêver bato ya maboke oyo ya niveau mpe ya se ya babumbu, ya babumbu. Bomba mai na yo ya miso e, okolela masumu na yo e. Naboyi osimbanga na nzoto, maboko na yo matondi makila. Oyo vai na bato ozoka soka balingaka, nzoka nde bato bakalkulaka mabe oyo osala bango, balinga kosuti tonsu. Pardon, namoni message na yo, limbisa ngai ye. Omoni kanda soki eye kaka. Ah, komelaki yo, eh? Eh, soka nde eye kaka. Donc nangi na mwa kanda na ngai, nangi na mwa kanda na ngai. Donc soki eye kaka. Asepelaki oyo otangaki kombo nini? Hein? Asepelaki. Bongo natindaki ye, ezaka totanga baparmi, tosala baparcours. Ntango yo oseki moto ya moto, biso tokosala baparcours, eyaka bongo ti. Kasi nga mpe yanga bosala te. Oh, biso mpe toza na kanda, biso mpe toloba kaka oo mabe te. Gabriel, yo moni ya mabele pete, mabele pete eza te, eza kopiquer bacrise. Obeli, obiki, okufi, odaye awa. Gabi, yo moni, omona osante no ndenge eza te. Oza kotambola te, oza kodenda, oza kotambola te, oza kodenda. Gabriel, ozoyebana te, makolo evimbi, tala ndenge okomi, ondire moto abela wichi wichi awa. Gabriel, okokufa na tension. Kati yo nde oza moto ya monoko mpo olobaki ya Bellevie abanda ozwa ya babumbu. Oui, Bellevie azwa ya bumbu, tobota toasime yango piau. Bellevie azwa ya bumbu. Sikoyo yo moto ozwaka mibali na Ngola, olinga kotumbisa nani? Nicole ebakatama ya moto, yo na Ngola olinga kotumbisa bango ma ya moto ti batiela bango mai na gaz etoka mpo na yo na kindumba na saleté. Osala vive arrive, bandinga base retrouver na États-Unis, yo okenda nzela ya Ngola na ndenge makola ndenge ya kitubu, okoti Lwanda. Na Lwanda wapo olovanda kimia, bokesa ya kindumba ya soni ya saleté, ovanda tebe mpo finga Bellevie ndumba. Hey, Gabriel, oyo baka ya Bellevie lokota, il faut baokela sila soni. Mwana moke bongo Madilu apasoli mwana moke mo. Madilu abandi kobima na sila na age nini? Madilu abandi kozwa sila na age nini? Ozo mpe okosa. Madilu asombela sila mutuka, Madilu akabaka te. Oh, mpe obetela oso Madilu azokabela mama biya mwasi na ndako, bamakangu tu wana. Madilu atikala kopesa ata soutien ya pamba, Madilu apia sila te. Ozokosa mpe ngai nazala, Madilu apesa sila mutuka. Yo Gabriel, sila mutuka ye nango aneni. Na ba fille tout ba comédien nini ata basi moto aya na mutuka na TV Fatou Miracle. Oyo amemi azalaka muka sila azalaka mukala Fatou Miracle komela Fatou Miracle saki. Hello les fans, coucou, j'espère que tout va bien ici. Affaire Bijou la reine, Bellevue Candy et Léa. Affaire oyo bato baokende yango mabe, tout le monde condamne Bellevue. Mais babosana partie oyo place Bijou la reine qui a commencé d'insulter ngambo mosusu. Pour et il y avait la haine, disons c'est ça. Azalaki na haine moko contre Bellevue. Amanifestaki yango na kofinga. Botuna biso ba téléspectateurs oyo tozalaki prison. C'est Bijou la reine qui a commencé ya kofinga ba makolo poussière bobongi te. Boke matanga oyo eza place na bino te. Elle criait. Biso tozalaki wana toyoki. Botanga ba vidéo bomona ba biso oyo mpe tozalaki. C'est Bijou la reine qui a commencé. Na ngambo ya ba Bellevue na Léa ntango bayoki nde babaluki batali baza étonné omona oyo moko na fete obandi mama kobwakela baninga bajeton kofinga nde basekaki mais basekaki ye te mpo bamonaki akoti. C'est elle qui a commencé ya kofinga bino. Toza kosala baanalyse, bozalaki te, bomoni ka video. Botuna biso baoyo tozalaki wana. C'est Bijou la reine qui a commencé. Botika Bellevue kimia, ok? Aza te, ozoka ata soni te. Sila mwana mokie, bino na baisho koko bobanga te, batata bata mikolo boye ofinga Bellevue. Oui, abima na génération na ye, tondimi. Azwa tata nani? Azwa tata mutu te. Yo kati lelo Sila, bana madilu baletisela nde ekoma papa bango eza sali boye, bakoboma Sila na nzela te. Mosala yango mpe challenge, bomona mpe kitoko. Mwana moke, motu lokola Sila, mwana moke bongo, madilu apasoli, ababoli, atumbi, akalingi, ayiti, asali na baforme nyonso. Eyebi mobali na kiti, bobeta maboko, bravo Sila adanze, Sila vrai chéri, Sila aza boye, Sila aza boye. Luvunu wana mwana soni, batata mwasi nde baolela. Koma mwana kosambusa biso ntina niveau oyo? Koma mwana kokomisa biso bamakayabu? Koma mwana kokomisa biso ridicule? Ozoka soni te, ozoka mpe ke Gabriel nani Mabilo apesaka Sila mutuka. Mabilo akabelaka makambo te, azalaka maboko makasi. Moto avivre, alie biloko ya mobali na ye, eza biya biya. Moto alie biloko, alie mbongo ya mobali na ye, bacontrat, makambo neti omoni akende kotika mama biya avant kuta akufa. Mwasi déjà azalaka na akoma deya kokende poto. Ntango papa akufi, basisi nde atikali na poto. Ozwi bana na ye, baya Blaise, baletisa bango tout, bana Madilu nyonso bazalaka na poto. Oza kokosa mpe Madilu asombelaka Sila lupango wapi? Sila abimi mpo bapara na 52 ans, toyebaki epa na bango na sitasi. Sila, bokoboma nga lelo na ndako ya papa na nga, bokoboma nga na ndako ya tata na nga. Sila, biso nayebaka Sila na kofutela yo. Gabriel, olingo ya kokosa. Tala zozo oyo Gabriel, bato oyo ozoluka bakufa. Gabriel, yo moni moto okufa mwa sante no te, okufa na scène. Yo monika ndongo oyaka kotuka bato na scène. Gabriel, yo nde moto okoya na scène, okufa. Belva okufa te, mpo ntango olobaki ya bato mosusu badepression ekangi bango, batika moke bakufa. Yo nde moto okufa, mpo déjà oza maladi, maladi oza yango da toyebi. Motema ye kovimba, makolo ye kovimba, oyo maladi nini? Ye keyeba rein ye. Nyonso boyati mafuta wana ya 15 $, soki ya 10 $, bosiko boseka motu par rapport à quoi, hein? Donc bakosakosaka bato charisme, bakosaka na bango charisme, bazala ya charisme te, balinga nde balanda bato, mais esimbaka te. Neti ngai na ye feti, moto abanda kosala keno to banda osekaka motu mo bebe to banda obwakelaka motu mo bajeton. Pourquoi? Mpo oza nani? Moto azoleka, yo ovandi, ovandi, oza na coin na yo, lia da na coin na yo. Tofandaki, tolia ye badanse, nalie da na coin na nga, mpo nayebi ke na caractère mabe. So likambo moko ye mabe awa, fete kopanzana. Na bafeti. Bino bozela moto abela liboma kala te. Eza dépression. Ya un mental. Bino botala te. Bomona te moto azaka agité. Bomona te bato balingi bakufa na bango, bato balingi bakufa na bango. Madilu, c'est un Sila mwasi asoni ti ya Gabi ozovanda. Gabriel, ya Gabi, yo monoko oyo ya Gabi nini? Gabriel, Gabriel, awa ndenge eza boye, soki oye na koya na yo, ozomona ke yo ma Gabriel ovandi ta, omoni ofanda mpe na position moko ya pema, oza deja moribond. Yo Gabriel, yo na Teresa mokolo bongo alati mpe kwa banoir, ondire majorette moko boye, mpo ayemba nzembo "Sila Bisalu pesa papa mbote, Sila Bisalu pesa papa mbote, Sila Bisalu pesa papa Bisalu mbote". Bozokela ngo ta soni te? Na age nini Sila bandi koliama? Na age nini Dudu Kibinda, na ntango ya no mibali asila oyo bazwa sila ya soni, mwana moke Dudu Kibinda, bozi boziana ya bozi boziana, emela lias Madilu système, nani lisusu, nani lisusu na yo obosana, nani lisusu, nani, nani, nani oyo, nani, Mobutu, totanga lisusu bino mo mpe babaki susu na papa o papa mabe alia mwana apasola, tokotisi na ye bino bosaka na biso awa. Maseke ezalaka te, nga asasa bino bajete, nga se boye na koya. Oh, trop c'est trop. Donc Gabriel, yo omona kaka lokola yo Gabriel osalaka bombanda na Suzi Bantu, boyela nini ti okoma na niveau osala Suzi Bantu film? Bowelaka ni ekota moninga sa mabele aye na marque déposé na ye, aluki géri spirit na ye, na ye. Bino bacomédien te, bozwi mito mabele, botemisi bango bangonga Notre Dame, soif ekangi bino. Géri spirit ka ndenge asali Suzi Bantu, asala mpe bino. Tala, bokeba, boyebi koloba te, ngai aleki bino. Babomonaka loka bino moko kaka nde bato boza. Sila na Soares balaka nani? Bao mibale bokosana te. Sila ya Misu banani awa? Tokoloba ba baza te, boye toye wana ti bakozwa biso batandi a bango baye réplique. Biso jamais totuka mutu. Yoshua ayibisila mbongo, bokoloba na Yoshua te, asakani bino nyonso. Yoshua abandi na tan, abandi na ye mono osila, akiti na Theresia, aye na Gabriel, aye na Tendresse. Bino bobwakeli yango na mbasu mpo moto asuka kende na Yoshua. Bolingi bokomisa Yoshua propre na bino moko, bokomi te bapasi, bobwakeli yango na mbasu te. Bolanda Yoshua, moto alie mbongo asila, bokoki Yoshua te. Mabele pete, bomoni nde Bellevie. Belva mabele pete te. Belva atalisi bino ke na mwasi bobetaka nga bapiki, bobetaka nga bapiki, nalobaka te. Oyo nani? Nzembo Madilu. Tala ndenge eboti baémission, tala ndenge boye ebele likolo émission moko awa jete nga natindaki akebima na nani na oyo papa na biso Madilu. Bobanga, bobangi biya te, bobanga Amazone te. Nzambe, bana oyo bana soni. Nzambe, chance papa na biso akufa, chance me bolinga bozwa ye. Soki bozwa papa na biso, nayebi te na miso na ngai akoma fazer to ndeni, po bino bozokipe te, bozokutwa ye partout. Bapapa mikolo wana, bino bomona mitakala na bango, ozati modi. Ata Bible elobi yango, mwana jamais akomona motakala ya papa na ye. Yoka nti John Nyondo na Ekumani baza age moko. John Nyondo sikoyo atalaka ngai John Nyondo, papa na ngai abima na mwasi na mokuse, makolo puse kubuka. Awa moto akanisa moto aya te. Ibutu, kende traite santé, okomi lokola moto batie na centre, baoluka place moko ezali mpo bakausa yo. Kende otala, kende okolanda no santé na yo. Ibutu, oza flou, ozwa te bisenga sengo, ozolalisa mama famille libota pongi te, kosenga yare nyonso, kizengi nyama. Ata bokangi nga prison na clôturer te, na obima kaka. Ata nabeti 15 ans na obima. Trop c'est trop. Ngai soki boye na koya. Soki boye na koya. Gabriel, na prevenir yo. Merci beaucoup bozalaki ebele ya kolanda analyse oyo. Awa mbote eza te. Oye na commentaire ofingi nga na ofingo. Okosana kutu to ya ofinga nga. Ofingi nga na ofingo. Yo siko moto okendaka na commentaire mpa noko prince afingaka bato oui émission nga nafingi. Siko oyo akofinga nga aya nafinga ye. Bonjour, bonsoir, euh, ça dépend ba pays, euh, ça dépend ba air. En tout cas, Nzambe koloba ezali. Napesi bino mbote bato tu bosepelaka na ngai, ngai mpe nasepelaka na bino. Ntango nayaka bozalaka toujours na sai, bozalaka na efengonia ya koyamba ngai vraiment na bandako na bino. En tout cas, merci na ye moko notre autorité morale Poutine de l'écriture Belinda Kandi, Maman Morota Rai Goshi, VIP international, la reine mère, Maman Mokonzi. En tout cas, to s'abonner na Bella Production et puis to kende to consommer film na biso vraiment oyo wapi le chaos du le chemin du chaos na Bellevue Télévision. En tout cas, bokotikala kozala jamais dessus et puis tokenda Kandista Tonton Vini akomi kuna vraiment toza na film ya biso ya kitoko. Tonton Vini akomi ba fille eza wana na Kandista, to consommer film, to consommer vraiment yaya. Ba distraction nyonso bomona ba petit Gabriel baya nango, ba petit Butu, ba petit Bijou la reine, ba petit Sila, ba petit Theresia, ozomona bana wana ba Miss Lolo, bana wana ba Lekechu, bana wana ba Barezi, bana clique wana mobimba. Tokota na distraction na bango te. Ozomona ba yuma loka ba Bijou la reine. Bijou la reine, yo olobi ke Belva aza jalouse na yo. Bijou la reine, yo olobi ke oleki Bellevue na Lea, oleki Lea Ndaya na Bellevue. Bijou la reine, tondimi oleki Lea Ndaya, oleki Bellevue. Bijou la reine, na kitoko oyo oza nango wana, soit disant mikumisi. Bijou la reine, na boto oza nango lokola diamant, hein? Na boto oza nango lokola arc-en-ciel, oui, mozali fazo. Ozo comprendre? Bijou oza faze, oza na place olala te. Bijou oza na place ovanda te. Okende pa leki no Fani abenga na yo. Subaka okuno oluka kobima na mobali ya ndeko na yo abenga na yo. Bijou la reine wana na place ovanda te ya sur. Bijou la reine wana place otya mutu te. Mozo kolobaka oleki Bellevue, oza kolobaka oleki mama Lea Ndaya. Bijou, yo ozalaki garde corps ya Bellevue. Bijou la reine, yo ozalaki vrai Sankara ya Bellevue. Chacha makelele ya ozomona, ozalaki vrai Sankara ya Bellevue, ozalaki jalelo ya Bellevue. Bellevue abenga na yo, abi ngai naza na communicateur te, communicatrice te. Yo moko mibengaki obi nonga aza porte parole ya Bellevue. Yango omoni banofinga Sila mpo na titre ya monene omitia. Lelo yo koloba oleki Bellevue. Bijou la reine, oza likolo monene, oza kitoko, nzoto pembe, aspect nga mozotula. Ya ba 20 $, ya ba 10 $, baolala likolo ya turbo. Yo ozomona baobima no likolo ya nkoi. Bijou la Reine, mwasa soni, mwasa sans aspect. Movanda na kiti oyo oleki ndaya. Mwasi akendaka Poto, mwasi akomisa Belgique nsima ndako. Tala, ake yo ndaya asali ye, ndaya asali bacomédien, alesi bango. Bijou, yo okokosala bongo? Yo faut luka obenga Cuisine ya Bastar, boya boyambanga. Cuisine ya Bastar bapesi 100 $. Na 100 $ osalika, olambi biloko ya 5 $, 95 $ na totie na poche. Ta mwasi ya muswambo azwaka te. Bijou, yo oza mutu moko ofanda ofinga bato. Yo Bijou, yo akilo ti oazozo kaka nde lokolo eza kilo, ndenge nzoto no eza kilo, emema mpe vino kilo. Oyobeta toloke nga nde naza boye, nga na Bijou la Reine. Yo oza Bijou mboyo ya Bijou la Reine te. Bijou ngai oazozo lokolo kilo, l'échec ya bacomédien, l'échec ya bana basi. Donc Bellevie avandi kaka akecalculer moto lokwa Bijou la Reine. Yo moto eloko te oyo. Bijou, silama na oloba na yo, silama. Donc Bijou avandi na ye nani? Obelvi avandi na ye, abwakelo jeton. Bato bavandi na feti, mutu lokola Gabriel azomanipuler lokola bafina télécommande. Gabriel aotinda yo, alobi: "Kende, kende ofinga bango, kende obwakela bango jeton." Ozomona Gabriel aotinda yo: "Kende obwakela bango jeton." Yo mozwi makolo piatu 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 piatu, mbangu mbangu, oye mpe makolo poussière. Yo mona ebe bomoni Bellevie faible. Nalobaki natumolaka te o tenderende, eyano na ngai ezokisaka pota o esuwaka makasi ngoya o. Belva betika eloko moko, bino nyonso kao bobimi, basila boye, baTherese ya boye, bagabu ntango ye, surtout yo nanu ya Gabi. Ntango yo ozoloba ke baolanda ya bumbu ya Gabi oyo ya Poto, oyo olanda okenda Poto, aza wapi? Oyo bebe alandaki ya bumbu ya saleté lokola bampuku. Wi, tondimi ya Gabi. Yo komele bato kombe bazwa na théâtre. Gabriel, combien de personnes babimi yo na théâtre? Yo otina biso mpe botangelanga bato nini bazwanga na théâtre. Gabriel, ntango grignotage ebimaka awa, Gabriel oyaka kosilikela Asunzolo mpo na nini? Yo Gabriel, tala eloko azolanda Ernest Itumba. Salanga, salanga, salanga. Yo Gabriel, yo oyo na mwana bato, mwana bato akoya tournage, osombeli seti koi, après ozwi contact ya mutuka, opesi ye: "Fais rentrer moi à la maison." Ozoka ata soni te. Tiene yango osala vive arrive, osimba tonono, ozwi vino ya saleté, ya mabe, ya kindumba na yo, oye nango na théâtre, okosa. Yo na maître mpe biwanda osani. Yo Gabriel, oyebi totangi nakotangela mibali oyo bazwa na théâtre. Yo osaka na ngai te. Baba bato basalizako bajete yo te. Eloko ngaleli asakaneli, eloko Wilu Mbambo asakani, nakotangela mibali no ya Joni Nchakala zwi yo mbanda misu lolo, osanga maseki awa. Ndenge eza boye, Gabriel, batension ezalaka te. Yonga biso so otangeli Belvi Sudiata, aza vilain te. Oh, moto ya bato, papa bato aza déjà aza marié, abala na ye. Oyo okoti otangela basotise, pas plus. Aye na émission solo banini ke Sudiata kuta ata kobenga ngai ti limbisanga da kanda da so biso mpe toza na kanda. Gabriel, obima na maître epai. Oh, biso mpe toza na kanda, biso mpe toloba kaka oo mabe te. Gabriel, yo moni ya mabele pete, mabele pete eza te, aza kopiquer bacrise. Obeli, obiki. Okufi odaye awa Gabi. Yo mona omona sante no ndenge eza te. Oza kotambola te oza kodenda. Oza kotambola te oza kodenda. Gabriel ozoyebana te makolo evimbi. Tala ndenge okomi. Ondire moto abela wichi wichi. Awa Gabriel okokufa na tension kati yo yo nde oza moto ya monoko mpo olobaka ya Bellevue abanda ozwa ya babumbu. Oui, Bellevue azwa ya bumbu tobota to asime yango piau. Bellevue azwa ya bumbu. Sikoyo yo moto ozwaka mibali na Angola olingi kotumbisa nani Nicole ebakatama ya moto yo na Angola okotumbisa bango ma ya moto ti batiela bango mai na gaz etoka mpo na yo na kindumba na salite osala vive arrive baninga basala retrouva na États-Unis yo okenda nzela Angola na ndenge makola ndenge ya kitubu okoti Luanda na Luanda wapolo ovanda kimia bokesa ya kindumba ya soni ya salite ovanda tebe mpo finga Bellevue ndumba hey, Gabriel oyo baka ya Bellevue lokota il faut baokela sila soni mwana moke bongo madilo apasoli mwana moke mo madilu abandi kobima na sila na age nini madilu abandi kozwa sila na age nini ozo mpe okosa madilu asombela sila motuka madilu akabaka te oh mpe obetela oso madilu azokabela mama biya mwasi na ndako bamakangu tu wana madilu atikala kopesa ata soutien ya pamba madilu apia sila te ozokosa mpe ngai nazala madilu apesa sila motuka yo gabriel Sila mutuka ye na mwana nini? Na ba fille tout ba comédien nini ata basi mutu aye na mutuka na TV Fatou Miracle. Oyo amemi azalaka muka sila azalaka mukala Fatou Miracle komema Fatou Miracle saki. Ozoka soni te ozoka pe ke Gabriel nani Madilu apesaka sila mutuka. Eh, Madilu akabela ba makangu te azalaka maboko makasi. Moto a vivre alie biloko ya mobali na ye eza biya. Biya moto alie biloko alie mbongo ya mobali na ye. Ba contrat makambo neti omoni akenda kotika mama biya avant kuta akufa. Mwasi deja azalaka na akoma deja kokende poto. Ntango papa akufi basisi nde atikali na poto. Ozwi bana na ye baya Blaise baletisa bango tout bana Madilu nyonso bazalaka na poto. Oza kokosa mpe Madilu asombelaka Sila lupango wapi? Sila abimi mpo apara na 52 ans toyebaki epai na bango na sitasi Sila bokoboma nga lelo na ndako ya papa na nga, bokoboma nga na ndako ya tata na nga. Sila biso nayebaka Sila na kofutela yo Gabriel olingi oya kokosa. Tala zozo oyo Gabriel. Bato oyo ozoluka bakufa Gabriel yo moni moto okufa mwa sante no te okufa na scène yo monika ndongo oyaka kotuka bato na scène Gabriel yo nde moto okwea na scène okufa belva okufa te mpo ntango olobaki ya bato mosusu badepression ekangi bango batika moke bakufa yo nde moto okufa mpo deja oza maladi maladi oza yango da toyebi motema ye kovimba makolo ye kovimba oyo maladi nini e e barin e e e e gabriel e ta ye kuna ndenge akwaya nushka e yo nde moto okokweya belva okweya te belva okufa te aza bonne santé aliaka bio ozomona belva leka ya banzaba ya nesi tumba te belva leka banzela ya banani te Ozoka ata soni te. Yo ozotuna Rems yo Gabriel. Olinga garçon bato ya bino toza mokolo nga na mama na mama nini? Obosani Gabi oza soni te. Oui, yo kati soki otangeli Bellevue mibalo babima na Bellevue na tete Gabriel yo na tete bazwa te yo. Te eloko papa alobe asakaneli. Osakana te te eloko oyo basaleli baoki ola nkele batiki yo okomi lokola poisson badodi puka ye atie monoko o oh, nzoto edofame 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 ta maboko nde ekoma nje kacher evimbi vimbi ozoka mpe soni to bake botangelaka mbe nakotangela mibali no bazwa yo gabriel awa jete Batangi yo mibali na yo. Oh. Te loko ve na biso koko ja eh, nani. Oyo ya koko asakaneli ava kufa osakana gabriel donc nakotangelo mibali nga bajete eh oyo babenga botangela nga mibali bu na tete yo gabriel bagriotote yo nabosa mobali no moko boye ah, na griotage eh, foto no batiaka na mobali nini atiaka na wili mambu atiaka esu na mobali nini nazobosana mobali ma bokomela na commentaire ya gabriel bokoma yokani soki olobi bellevue ba bana mibali nyonso ya théâtre basakana na bellevue to wi tondimi tondimi eloko kokson ava kufa sakaneli yo awa okosambwa gabriel gaetan mama na bino akokufa na tension ah maseki ezalaka te yokanisi biso eza tososo maseki jamais awa eza boye toye moto abanga so moto aza te botouche point oyo etushamaka te donc awa wana eza bongo moto abanga moto aza te ozoka ata soni te sila mwana mokie bino na baisho koko bobanga te batata bata mikolo boye ofinga bellevue oui abima na génération na ye tondimi azwa tata nani azwa tata mutu te yo kati lelo sila bana madilu baleti sela nde ekoma papa bango eza sali boye bakoboma sila na nzela te mosala yango mpe challenge bomona mpe kitoko mwana moke motu lokola sila mwana moke bongo madilu apasoli ababoli atumbi akalingi ayiti asali na baforme nyonso ebino bovandi na kiti bobeta maboko bravo sila adanze sila vrai chéri sila aza boye sila aza boye luvunu wana mwana soni batata mwasi nde baolela koma mwana kosambwisa biso ntina niveau oyo koma mwana kokomisa biso bamakayabu koma mwana kokomisa biso ridicule sila mwasi asoni ti ya gabi ozova gabriel ya gabi ye monoko oyo ya gabi nini gabriel gabriel awa ndenge eza boye soki oye na koya na yo ozomonaka yo ma gabriel ovandi ta omoni ofanda mpe na position moka ya pema oza deja moribond yo gabriel ye na Teresa mokolo bongo alati mpe robe ya noir ondire majorette moko boye mpo ayemba nzembo eh, sila bisalu pesa papa mbote sila bisalu pesa papa mbote sila bisalu pesa papa bisalu mbote bozokela ngo ta soni te na age nini sila bandi koliama na age nini dudu kibinda na ntango ya no mibali asila bazwa sila ya soni mwana moke dudu kibinda bozi boziana ya bozi boziana emela lias madilu système nani lisusu nani lisusu na yo obosana nani lisusu nani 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 oyo nani eh, mobutu totanga lisusu bino mo mpe babaki lisusu na papa o papa mabe alia mwana apasola tokotisi na ye bino bosaka na biso awa maseke ezalaka te nga asasa bino bajete nga nga se boye na koya eh. Eh, boza maseki nde bomonaka loka bino nde boyebi koloba awa ye suspension eza te tokoloba nde bapasola sila nga na oyoka soni namona un enfant comme sila il est sorti avec papa madilu c'est honte akoki kobota akoki te baboti ye mpo ya blaise a mokolo asila Posa maseki te bino. Posa maseki te ta Gabriel. Tala Gabriel. Donc Gabriel omona maka yo nde pomba, nga nde pomba na bango soki na ya koloba te Gabriel oza soni. Osala viva riva basimbi so tono mwana mwana liboso azalaka na poto alobisa ngo te pwani. Ayeke kolobisa ntango oye poto ba camarade ne balobi na ye te fo lobisa ye. Abana oyo kosoni awanganaka yo. Ba mama soni nga soki oza ya na ngai vraiment naye aza boyo te. Ata bamongo basala kindumba, baloba bango basala kindumba te, basepesaka nzoto. Yo oza bulawa, yo elastique, Iveco, molaso, karamba. Yo Gabriel, mwasa soni, Therese Pola ti robe, bato baomona babitalatala mwana nolobi na efumi, aoswana mwana na yo olobi na efumi. Awela mobali aza na bebe akomi na 4 mois, na 3 mois, mais mwana oswanela mobali aodona so bapasoli, azwa so zemi mosusu. Et puis bino bamama na bango boye na TV, boye kovanda, bobima na batata bato, okenda mama Jako na pasi, okela na docteur. Yo Theresia, okoka te, okenda obota na sele masamba mpo otiaka mashaka susu, bato akufa po ani likona oti bandoki. Bino kati boliaka, bolia Belvi, bolia Belvi te, bokolia Belvi te, tokolia na biso na bino, toakabo misu ga wana basuzi bato bakende na bopete. Badiana we, ngai nalia Diana na makemba. Belvi okolia na makemba te, Belvi nda kolia na kwanga maseki te. Yo mona ma lokola yo obeta mpe tolo, yo ka nzoko okitaka, bokita bosala likopa, bobotola suzi bantu Jerry Spire nde biso ate bazangaka bato alobela bango. Belvi baza bato na ndima so bapesanga suspension na biso, bapianga naza déterminé. Oh, trop c'est trop. Donc mpe yo omona kaka lokola yo Gabriel osalaka bombanda na Suzi Bantu, boyela nini tokóma na niveau sala Suzi Bantu film, boyelaka nde ekota moninga sa mabele aye na marque déposé na ye, aluki Jerry Spirit na ye bino bacomédien te, bozwi mito mabele, botemisi oko bangonga Notre Dame, soif ekangi bino. Jerry Spirit ka ndenge asali Suzi Bantu, asala mpe bino. Tala, bokeba, boyebi koloba te, ngai aleki bino. Babomonaka loka bino moko kaka nde bato boza. Sila na Soares bazalaka nani? Bao mibale bokosana te, Sila ya Mishu banani awa tokoloba baza te. Boye toye nga nabanga motu te. So toke na parquet, bakozwa baémission, batandi batalaka na parquet wana ti bakozwa baémission, batandi a bango baye réplique. Biso jamais totuka mutu. Yoshua ayibisila mbongo, bokoloba na Yoshua te, asakani ya bino nyonso. Yoshua abandi na ye mono osila, akiti na Theresia, aye na Gabriel, aye na Tendresse. Bino bobwakeli yango na mbasu mpo moto asuka kende na Yoshua. Bolingi bokomisa Yoshua propre ya bino moko, bote bapasi, bobwakeli yango na mbasu te. Bolanda Yoshua, moto alie mbongo asila, bokoki Yoshua te. Mabele pete, bomoni nde Belvi. Belva mabele pete te, Belva atalisi bino ke na mwasi bobetaka nga bapiki, bobetaka nga bapiki, nalobaka te. O nani nzembo madilu, tala ndenge eboti baémission, tala ndenge boye ebele likolo émission moko awa jete bomona ko te. Bino ka bato makasi, bino nde boye boloba, biso nde toza te, bozala makambo te. Merci na Kovodo Bijou la Reine, faze ya place wavanda eza te. Oyo obeta mpe tolo, oyo olobaki oleki Bellevue. Oui, oleki Bellevue na kindoki na ndenge ya butu, mpo na ndenge ya moi boza flou, mpo na ndenge ya moi bo ndenge basi babundaka bazwa vie. Bijou la Reine, oza na vie te. Yo oyo oloba mpe nini ke yo awa nde eza awa ngai boye na ye awa, ngai nabanga motu te awa boye na ye nde bomonaka loka bino mo boye, onde baotala bino, onde baokumisa bino, onde boye te. Awa liseke eza te. O Bianka azanga bacharge, mwana suka famille libota. Je m'excuse, pardon na bandako. Obomona nde bino moko boye, onde mwa lisano moko boye, onde Belve yango nde onde aza nani yo to onde Belve yango aza nani e ya Gabi, yo monoko na bai Gabriel. Ah. So benge lisusu ya Gabi, omona Gabriel kuta partir ya lelo alongai Gabriel viva riva. Ah, mosa viva riva o baninga bateka mundele wana, amiteka makasi metisi wana, ye wana se retrouva na États-Unis. Mais yo moto osimba tono, osimba tono, mwasa soni, lelo ozaka na masasa. E lelo okomi rival ya Bellevue. Bokende tuna Sila nani atindaki akebima na nani na oyo papa na biso Madilu. Bobangi biya te, bobanga Amazon te. Nzambe, bana oyo bana soni. Nzambe, chance papa na biso akufa, chance me bolinga bozwa ye. Soki bozwa papa na biso, nayebi te na miso na ngai akoma Pfizer to ndeni, po bino bozokipe te, bozokutwa ye partout. Bapapa mikolo wana bino bomona mitakala na bango, ozati modi. Ata Bible elobi yango, mwana jamais akomona mutakala ya papa na ye. Yoka nti John Nyondo na Ekumani baza age moko. John Nyondo sikoyo atalaka ngai John Nyondo, papa na ngai abima na mwasi na mokuse, makolo puse kubuka. Awa moto akanisa motaya te, ata bokangi nga prison na clôture te, na obima kaka, ata nabeti 15 ans na obima. Trop c'est trop. Ngai soki boye na koya, soki boye na koya, Gabriel na prévenir yo. Merci beaucoup, bozalaki ebele ya kolanda analyse oyo. Awa mbote eza te, oye na commentaire ofingi nga na ofingo, okosana kutu toya ofinga nga, ofingi nga na ofingo yo. Sikoyo moto okendaka na commentaire mpa noko Prince afingaka bato. Oui, émission ma nafingi. Sikoyo oyo akofinga nga, aya nafinga ye. Ibutu, kende traiter santé. Okomi lokola moto batie na centre, baoluka place moko ezali mpo bakausa yo. Kende otala, kende okolanda no santé na yo. Ibutu, oza flou, ozwa te bisenga sengo, ozolalisela mama famille bota pongi te, kosenga yare nyonso. Kizengi nyama, bomeka lisusu. Voilà, merci beaucoup, bozalaki ebele ya kolanda émission kitoko boye. Nzambe alola apambola bino, Nzambe alola abatela bino, azongisa ebele mpa na bino place nyonso bozali. Vraiment ya malamu ezala na ngambo na bino, na nkombo kitoko ya mwasi Masiya, amen. Chacha katelanga kuna.